Bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesi bino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma ba mvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour na bino ya kotombola bongo chiffre d'affaires na bino na o etali bongo ba fret. Avion na biso ya mwana eye tokosala na yango mosala moto abangisa moninga moto akabela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te. Avion na bino yango wana eye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema ba plastique tokomema liberi tokomema ba moto tokomema mituka tokomema ebongo na nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema fumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma bataille à RDC, azali toujours dans souci à soutenir pe kotombola kitayamboka pe natina wanande Boeing 767 oyo et ye po na kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba o bazana ba agence ya fret basala musala malam bana mboka société na bino yango yo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover po na kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire, plus de 32 ans au service de la nation. Donc, quand c'est la colonne d'info, la journal, peuple pour le peuple, peuple dans zakana, makasi. Ya représenté la bino ya ngombote na bino nyos tu bozi occasion ya kolanda basango na biso to fongoli yango pona kotesa bino ndenge conférence parlementaire pona réchauffement climatique ezo sale makuna na malabo na Guinée équatoriale bosengeli koyeba ke RDC ezali bongo représenté et pas ya premier vice-président ya Assemblée nationale professeur Isaac Claude Chilumba Ire na maso pour mati bosengeli koyeba ke première ministre Judith Suminwa a procédé qui mercredi 28 août na lancement officiel ya table ronde inclusive aux organisés na ministère de la jeunesse et éveil patriotique. Nathalie Kaila Kapenda pesi bino ba détail. Lancement officiel de la table ronde inclusive organisée par le ministère de la Jeunesse et Éveil patriotique et Salemaki et par la Première ministre Madame Judith Soumina Toulouka. Éveil et jeunesse dans processus y a pour le développement durable dans la République démocratique du Congo. Des qui thème la table ronde Oyo. Objectif principal est de créer un espace de dialogue constructif où les jeunes qui exprimer leurs préoccupations na bango, manque et insertion professionnelle, absence et environnement propice pour l'épanouissement professionnel, faible taux et accompagnement des jeunes entrepreneurs na ba autorité politico-administrative. Madame Judith Soumina Toulouka a bengaki bongo ba jeunes congolais ya koluka pe tolérance à travers éducation à qualité fondée sur l'éveil à conscience collective. Pour moi, je trouve inadmissible que quelqu'un vienne me voir et me dise écoutez, vous êtes première ministre, est-ce que vous pouvez me donner un numéro de matricule? Ça ne se passe pas comme ça. On ne peut pas commencer à distribuer à l'appel des numéros de matricule parce qu'aujourd'hui, on occupe une fonction. Il faut d'abord s'occuper de ceux qui sont là à l'intérieur, ceux qui aujourd'hui ont les capacités demain de pouvoir occuper un certain nombre de postes. Et si on commence à le faire de manière correcte, on pourra résoudre beaucoup de problèmes. Et ça, c'est aussi dans le changement de mentalité qu'il faut travailler. Nakozongisa na bakisa ya ba jeune, Premier ministre Madame Judith Soumina Toulouka a découragé qui ba pratique liée na ba antivaleurs locaux la néopotisme, tribalisme, pe corruption. Bosimbake na table ronde oyo 20 projets à ba jeunes considérés et plus innovants et cause la présenter na ba participants pe ba cause financement pour l'accompagnement na yango. Toti kala kaka na primature pour la hôtel Sabino Ndenge première ministre liboso ya ba jeune ya répondant ki bango na question ya demande ya ba numéro matricule pour na ko intégrer na fonction publique encore une fois de plus Nathalie Kaila Kapenda. Chers jeunes de la République démocratique du Congo,
vous qui les représentez ici, puisque vous êtes un échantillon, je me tiens devant vous aujourd'hui, non pas pour ajouter un forum de plus à la liste, mais pour insister sur l'importance de donner réellement la voix à la jeunesse congolaise. Vous êtes ici pour faire entendre vos idées, vos espoirs, vos préoccupations et surtout pour définir l'avenir de notre nation dans la paix. Il est important de souligner que de telles assises ont déjà été organisées par le passé. Des moments où les jeunes se sont réunis, ont échangé, ont proposé des solutions. Mais aujourd'hui, nous devons aller au-delà des simples rencontres et discussions. Mesdames et messieurs, chers jeunes, il est indéniable que la consolidation de la paix est un processus indissociable et indispensable au développement durable de notre pays. Aussi, partant du rôle majeur et constructif que vous endossez, il nous faut donc enraciner une culture de paix et de tolérance à travers une éducation de qualité fondée sur l'éveil de la conscience collective de la jeunesse congolaise. C'est pourquoi je salue la tenue de cette table ronde inclusive et nous, membres du gouvernement, apprécions grandement l'opportunité d'échanger directement avec les représentants des différentes catégories de jeunes sur des concepts généraux, notamment la paix et le développement, mais qui englobent néanmoins les difficultés identifiées qui concernent notre jeunesse, à savoir le manque d'insertion professionnelle, l'absence d'un environnement propice à l'épanouissement personnel, le faible taux d'accompagnement des jeunes entrepreneurs par les autorités politico-administratives. Le 22 août 1964, 22 août 2024 et Salibongo 60 ans depuis que parti lumumbiste unifié Palou Namokuse et Salema et Paya patriarche Antoine Gizenga Fundinde na tinawana célébration na yango et Salema ki weekend eleki kuna nabuma na présence et secrétaire général pe chef ya parti Didier Mazenga Mukanzu elongo na ba invité ya ndenge na ndenge Michael Bustoto. Jamais Bouma et Refoula Batundingi Selemaki week-end eleki. Pour degré Zalaki en ébullition, Moko la samedi 24 août eleki, na 4 célébrations. Il y a 60e anniversaire d'existence. Il y a parti Lumumbi se unifié Palou na Mokuse. Il y a Antoine Gizenga Fuji et Zalana Noutedi. Na pointe, Yemei, les derniers fils idéologiques et politiques, le seul et l'unique secrétaire général, chef du parti, l'autorité de référence Didier Mazenga Mukanzu, Tomona ki pene na eba tuandenge na ndenge, lokola veuve Antoine Gizenga, Mama Anne Mbouba, Peba invité à ndenge na ndenge, lokola ancien ministre tchadien, président international socialiste zone Afrique, Saleh Kebzabo, secrétaire général ya IDPS, vice-président ya international socialiste Augustin Kabouya, honorable la même Meno Malanga, ancien ministre de la communication et médias, parti ami pe bazalaki lokola CCU, UNC, PAFDC, na parti misusu ebele, et bongo tango azwaki maloba, l'indéboulonnable, Boba Kisile l'inoxydable, l'homme de Kisalu Nantola Kutuba Nanima, secrétaire général chef du parti, Didier Mazenga Mukanzu, atalisaki esika leadership et Polanzombo et Palou Bandaki. Le deuxième congrès tenu au centre Nganda avait certes suscité l'espoir de revoir un Palou fort et capable de reprendre sa place dans l'éthique politique nationale. Par malheur, ce leadership se révéla très défaillant, incompétent, à la grande déception des cadres militantes et militants du parti Lumumbi. Kasi pour le nouveau leadership, Olobene ni papa. La vision du nouveau leadership du parti lumumbiste unifié consiste à rechercher l'unité et la cohésion, seul gage pouvant permettre au Palou de renaître de ses centres. Et bongo likambo ya l'égalité et la légitimité, toye banini. Patriarche Alobaki Palou ezali parti nabino, ba militant pe ba militante. Ce n'est pas un parti qui est créé par un individu. Après, il va chercher des militants. Nous commençons à voir la légitimité. Après, on cherche la légalité. Ah,
nzoto esalinga malili pardon boyebisa pasteur Josué ayoka parti ote. Alors muto yebisa bino aza successeur ya Antoine Gizenga. Botuna ye même place tolela Gizenga amonanaka te. Toyoki te pardon mokonzi olobi. Botuna ye même place tolela Gizenga amonanaka te. Polémique nyoso abuo pia. Palu eza se moko ezalaka mibale te soki te bayana nu awa na buma to mona bango na résidence ya Antoine Gizenga esika pe bakunda ye. Didier Mazenga Mukanzu Mukaba Simba bana Palu eyokani. Ba journaliste ya info lingala journal ya peuple ba ya mama kitoko et pa ya patron ya télé 50 Jean-Marie Kassamba pona ko soutenir candidature na ye na poste ya président ya INPC Bolanda ba détail élément. Il y a des femmes qui laissent leurs enfants là. Nabo Kambemi ya directeur des infos ya info lingala héritier mapinde minde délégation mobimba bayamba maki kitoko et pa ya Jean-Marie Kassamba oyo azali bongo patron ya télé 50 oyo pe azali candidat na poste ya président ya Union nationale de la presse du Congo INPC la mokuse bayoka ki ba ide na ye oyo azanango ya kitoko pona ko révolutionner presse ya mboka na biso elongo délégation ya info lingala ba sepeli na projet de société pe ba promettre soutien na bango pona élection ya Jean-Marie Kassamba ndenge directeur héritier mapindemi atalisi visite na biso awa na chaîne télé 50 biso en tant que info lingala toye pona kotalisa soutien na biso ya makasi et pas ya candidat Jean-Marie Kassamba. Il y a azali candidat na l'élection où ekosalema na UNPC Kalaté. Donc azali vraiment candidat au biso na niveau na biso info lingala toza ko soutenir et puis tu es kotalise yango to beti masolo na pendant quelques minutes tu ebisiye azali vraiment candidat ou azana profil par rapport à ba candidat nyonso o baza se présenter wana. Jean-Marie Kassamba aza mutu a représenter te asali ba preuve na ye. Exemple na groupe sa kozara na chaîne le roi télé 50 à na ville à Kinshasa et ça vraiment fierté pour la République démocratique du Congo parce que ailleurs tu as ba TV5 Monde tu as ba France 24 mais na Kinshasa tu as na télé 50 tu as na mutu moko ba bossa na ngwazate alors ba fruit oyo Jean-Marie Kassamba bimisi et sengeli biso ba journaliste to soutenir ye à diriger corporation na biso parce que tout le monde est belé ba leka wana et lo mo resala maraté. Presque, il y a République démocratique du Congo, image vous changez té. Ba journaliste, ba contrat ils subvention à l'État ils la caté. Donc tous en ba syndicaliste ya makasité ou ba ko plaider pour na ka ba journaliste. Mais totali quand même Jean-Marie Kassamba na ou déjà avant ça là et sengela diriger corporation. Mutumo boyazo se présenter à la candidat à diriger ta boutique monter na vie nae. À ça la table preuve mon côté na métier na biso ya ba journaliste mais à diriger corporation ndengeni. Donc, poser ma candidature pour un plaisir à opposer ma candidature, mais total, nani autre groupe sa mosala pour que mosala yango et salima. Donc, biso info lingala to ya ki wana pona lobana ke to na simanaye to voter et puis to sengi na électeur nyonso ba journaliste ya République démocratique du Congo au brokende na élection pour participer dans vote. Topesa Jean-Marie Kassamba chance avala élu président pour diriger corporation en tout cas changement et pour ça. Bosimba que vendredi 30 août, des patrons ya télé 50 a déposé candidature na ye na siège ya INPC. Il y a des femmes qui laissent leurs enfants à la maison. Maladie à mpox, taux variole de singe et comme déjà dans la ville province à Kinshasa, la prévention ni population a koki ko sala pona ko éviter pe ko réduire maladie oyo. Nathalie Kela Kapenda. Déjà na Kinshasa maladie mpox ekoti variole de singe oyo ezali kokoba se komata épicentre ya maladie awa na Kinshasa 26 cas ezali déjà testé positif na commune ya Limete. Bosimba ke pona prévention ya transmission mpox bosimba ke pona ko éviter transmission mpox esengeli ko sokola maboko pamba pe ko utiliser régulièrement ba gel hydroalcoolique pour éviter tout contact physique et sexuel na moto oyo azali ko présenter ba signe ya mpox pour éviter contact na ba liquide contaminé c'est-à-dire makila salive topé soyi sel topé kaka masuba sperme sécrétion vaginale pe surface nyonso oyo ezali suye na maladie oyo bilamba esengeli kolata na pamba te elamba mususu ekoki kozala infecté ko éviter ko manipuler banyama o bakufi bango moko
tope oyo bazali ko présenter maladie oyo ko éviter bato oyo bakufi bazali suspect na maladie mpox na kawana esengeli kosala appel d'urgence pour na kosala enterrement pour bazala sécuriser ko utiliser correctement préservatif na tout contact sexuel occasionnel vaginal anal tope oral. République démocratique du Congo ezali déjà préparé pour na kosala face na épidémie oyo. Population a paniqué te kasi soki ozali ko observer ba mesure d'hygiène oyo okozala épargné. Maladie mpox ezali malade oyo moto oyo soki alandi traitement malamu akoki kobika. Pas d'automédication, kende mpangu na centre de santé pour na traitement moko approprié. Na couleur enseignement bosengeli koyeba ke ba inscription ici et bandi na université chrétienne catholique dont ACAB mabweba ke année académique 2024-2025 aba frais académique eza vraiment na primo ko ya muke makasi Nathalie Kaila héritier mapinde. Eye tunanga nini o mitungisa makimingi o silisi classe esika kokende kotanga université ozomona te tikana bisabino kotambusa lisusu mutu te yaka na université chrétienne catholique dans ACAM ICC dans ACAM na mokuse awa okokoma créateur emploi na richesse na maboko ICC dans ACAM awa excellence performance pe leadership nulle part ailleurs soki awa te yoka ba inscription ici ebandi pour année académique 2024-2025 bazana ba département lokola sciences informatiques, droit, sciences de l'information et de la communication, sciences de la santé, sciences sociales, administratives et politiques, sciences économiques et de gestion. Awa, chaque département eza bongo na ba option na yango. En tout cas, eza université moko o eza na formation on ya bien, eza université moko o ya ke vraiment soki parents soit oye po na kotanga awa o sentir que vraiment formation eza. So that to come more, lots in our university. That is the great space where you're going to learn more things about your faculty. And speaking about the fees, it will not that doesn't cost more, and it will depends on you. It's really simple. It's just a low price. So that to come in a place to learn more things. Tozobenga bana nyonso ba finaliste nyonso ba sisi ane na ba silisa. L'inscription est continuer pe bandi pe déjà l'inscription les autres les gabon na bassiste na biso na université ICC dans ACAM awa frais académique eza mukie ko banga na yote ozana posa ekotanga awa kende baza kotangisa bongo na système ya LMD na L1 okofuta kaka $150 ya pamba L2 $175 L3 $200 bongo yo ozana posa kosala master na master 1 $225 pe master 2 $250 ya pamba welisa ndeko kobuka na te mwana na yo akozwa formation ya kitoko na ICC dans ACAM ba adresse eza ya kobunga te avenue Bypass arrêt dépôt quartier Eradi na commune ya Selembao numéro 8 P16 avenue Ngeba arrêt chambre froide na entrée ya Mokole na commune ya Mongafula et sika mosusu ezali na avenue Kifani numéro 19 pe lisusu na avenue Ekutu numéro 8 Ndeko ICC dans ACAM enseignement haut de gamme l'excellence performance pe leadership et Vandi Awa. Numéro 1 complexe scolaire Mama Pembe ezali bongo honorable Nerombungu Boyebake Asangisa qui va représenter à chaque différent département il y a école complexe scolaire Mama Pembe toye awa na département oyo eza na kati ya fondation Nerombungu branche nango ya complexe scolaire Mama Pembe bana baza na vacances ensemble na ba enseignant na ba administratif mais école ezo fonctionner parce que toza pe na période oyo bana il faut bazoya ko se confirmer et puis na bano bazoya ko zo ba inscription na bango nde lokola to komi pembeni ya kozonga bino mo bomoni misale ezo salama to réhabiliter ba wese nyonso ba faïence ba caro nyonso ba ban nyonso kufa ki to longoli yango to tie ba ban to repeindre pona place oyo ya kitoko et puis ça peut maele ya kitoko
Voilà, les travaux peso salamanding to ajouter encore 14 salles de cours. En principe, il fallait aller au-delà, mais tant de tous a trahi na temps. Si quoi tous aux hommes, tous a na réunion les lois et salami. Réunion et salami na ba département mi balé. Il y a les bossoto yamba qui département ya finance, na ba financier. On a tous ba stratégie à sika. Ndeni to kosa la musala, o e marché quitté. To longola to baxi mayele po oyo yambala oyo e marché sous koleka tango eleki pe na suka toye na département ya patrimoine ba oyo bazo kengela biloko nyonso ba mama oyo bazo tia propriété bato oyo nyonso bazo sala sécurité nde bazu ba consigne ya sika pona mosala ya kitoko na 2024 2025 ya année scolaire otozobana nde ensemble na ba konzi ya école nazana ba cordon awa ne réunion utikoleka lobi lisusu toza na réunion na ba département mususu pe to kende tina ba enseignant et après de semaine prochaine to ko sala intercession na biso to sala pona prière ko bonza mbula nyonso pona biso moko basali ya complexe scolaire Mama Pemba pona bana classe na biso nyonso pona ba parents nyonso pe pona bonne collaboration na l'état. Voilà autre chose donc l'inscription à la tête au limite clôturé. L'inscription à la tête au limite clôturé. Ce que ça qui to baxaki ba saleté n'est déjà to clôturé parce que tous mois ban. Yango to sengi na ba parents on a ba sub inscription na bango te ba pour ça la confirmation na bango na bana ya kala pe ba ya pour ça la inscription na bango moi ba place ezana. Voilà autre ko ekolo ba yango wana to sengi na Nzambe abatela mboka abatela bakonza mboka abatela ba collaborateur na biso nyonso ya enseignement Nzambe abatela ngai moko pe oyo atie pona ko gérer école ya Mama Pemba pe personnel nyonso abatela biso abatela ba parents batili biso bana pe bana classe na biso nyonso pour que to kutala malamu to bana mbula pe malamu to sukisa mbula malamu. Voilà oyo et sanctionner maloba na biso sikoyo na auto ko sala comme activité lelo yango wana pe to lancer appel pas ba konzi ba réunion etikali ba informer déjà bato ba ozala pona bokobi malamu ya année scolaire 2024-2025. RDC oye oye Fondation Nero Mbungu oye oye Ampera Nero Mbungu Fuma Banga Moyo oye oye Complexe scolaire Mama Pemba oye oye kuna pena complexe scolaire Mama Pemba bazali toujours ko continuer pour na ba inscription na bango ya année scolaire 2024-2025 héritier mapine Miladi Lando. Mama Pemba oye Chers parents, bonne année scolaire 2024-2025. Kokende mosikate ya kosamba ezate komisa mwana esika akotanga kitoko. Inscription ezali ya ofele na complexe scolaire Mama Pemba, école ya Fondation Nero Mbungu. Simba bien, bobson nyonso ezali organisé. Lokola, maternelle, primaire, éducation de base, littéraire, pédagogie générale, biochimie, commercial de gestion, mécanique générale, électricité générale, coupe couture, électronique et construction. Bangé à bâtiment oyo bozali komona et tongama na resté ba norme nyonso pe standard international. Simba bien, cours ya anglais pe informatique ezali kopesama déjà à partir ya maternelle. Bongo na oyo etali pratique. Fondation Nero Mbungu atie na disposition ya ba élèves oyo bazali concerné ba matériel ya kitoko et kuba ba atelier moko bien équipé. Bongo ba laboratoire ultra moderne. Simba ba école ya zinga zinga ba utaka ba commune mususu ba yaka kosala ba pratique na bango awa. Ordinateur ya dernière génération. Bongo ba machine à coudre nyonso ya sika. Ba élèves awa bazali bien encadré na personnel administratif pe enseignant moko vraiment qualifié. Complexe scolaire Mama Pemba, bateau ya éducation. Malgré enseignement ya qualité pe formation et kuba na complexe scolaire Mama Pemba, bongo likambo etali ba frère. Papa, mama, zala motema ya kokita kobanga te. Ba frère scolaire ezali bongo à la portée ba bourse nyonso. Ezana yango mbongo ya gâteau. Je dis bien mbongo ya gâteau, mwana atangi kitoko pe avenir na ye ekomi assuré. Kasi awa balobi
discipline, travail, réussite. Yangonde ezali slogan ya école complexe scolaire Mama Pemba. Awande, Dieu est notre force. Yango ezali maloba ya complexe scolaire Mama Pemba. Otuni adresse kanga bien. Complexe scolaire Mama Pemba et soit min avenue Pantando numéro 44 quartier Bikanga na commune ya Kisenso. L'inscription ezali pour salema chaque jour ya ofele. Kasikeba ba place ezali limitée. Papa, mama, kende na lombango pona kukomisa mwana na yo azwa esika na complexe scolaire Mama Pemba atanga na ndenge ya kitoko. Complexe scolaire Mama Pemba, bateau ya éducation. Ça part d'État Papa Griffe à Kambaki délégation monene ya RDC na Congo Brazzaville pour na participer na festival de la SAP héritier mapinemi azaki simasima na compte ya Info Lingala. Le 10 février, ndenge ezalaka journée mondiale de la SAP. Oyo initiateur na yango a pesa idéologie, le sapeur d'État Papa Griffe Bosimbake ezalaka pona kokanisa numéro 1 top précurseur ya SAP na République démocratique du Congo pe bisika nyonso Strevos Nyarkos Nganche Bosimbake esukaki wana te mwana mboka sapeur d'État Papa Griffe na idéologie na ye ezalaka pe lisusu pona ko honorer ba nyonso batombolaka bendele ya SAP na RDC lokola Papa Wemba Emeneya Defao pe misusu. Journée mondiale de la SAP et Suki Kaka na République démocratique du Congo te ba Congolais ya Ngambu, ba Congolais ya Brazzaville bango pe ba s'inspirer na likambo yango. Bosimba ke journée mondiale de la SAP et komi pe organisé kuna esalemaki na commune ya Wenze na Brazzaville et pa wapi maire ya Wenze Marcel Goboko yende a organisaki yango. République démocratique du Congo ezalaki valablement représenté et pas ya sa père d'État Papa Griffe et longona groupe nae présidence de la SAP bango bazalaki wana ba sa père misusu pe ba utaki mikili ya poto pe bazalaki wana Bosimba kepo na 8e édition bana ya Congo Brazzaville kuna mingi na commune ya Bakongo basengaki esalema kuna pambate likambo ya SAP e banda kuna epai ya Bags kuna na Bakongo nyonso elekaki vraiment kitoko. Sa père d'État Papa Griffe a défilaki elongona groupe na ye présidence de la SAP ndenge kaka bozali komona ezalaki kita elongona ba sa père ya Congo Brazzaville kasi na suka idéologie. Sa père d'État Papa Griffe azwaki trophée na maboko ya ambassadrice ya France oyo azwami kuna na Congo Brazzaville botala bino moko ndenge esengo ezalaki. Bosimba ke République démocratique du Congo et gagné trophée na nzela ya Papa Griffe le sapeur d'État. Moto ya boye azali moto oyo mboka esengeli te tika esengeli ba honorer tango nyonso pambate initiative na ye ya journée mondiale de la SAP oyo esalemaka le 10 février na RDC et katisipe ngambu eke na Congo Brazzaville bango pe ba s'inspirer na yango boye ba valeur ya boye lokola ba Papa Griffe esengeli ko soutenir bango. RDC alongaki trophée elongwe na Congo Brazzaville et yé na République démocratique du Congo na ville ya Kinshasa na nzela ya Papa Griffe ezali esengo. Pona koyeba ndenge nini journée ya vendredi 30 août ekozala bolanda prévision météorologique oyo Metelsat asale libino.
totikaka te info lingala journal ya peuple pour na peuple yango ekomi na suka bandeko botikala malamu. Au revoir. Espace 55 na commune ya Kinshasa etonda kibongo na ba délégué ya ba agence ya fret ya RDC. Occasion pour na CAA Nanzela ya directeur commercial cargo Faustin Mandangi ya ko présenter bongo na ba échantillon ya ba agence oyo politique ya CAA na oyo etali bongo ba cargo. A c'est ça qui opportunité oyo pour na ko présenter bango avion ya sika ya CAA Boeing 767 oyo ezali na capacité à 45 tonnes. Yango ezali véritable Bumundunda pour na ko permettre na bango basala bongo ba faire kitoko. Ndenge ka toloba bana kini ya bino société o Italie aviation yango CA. Ya bo ezala te di jamais vu au Congo. 45 tonnes. Donc ndenge to aboye atakuna na Bukangalonzo ekokoma. Atakuna na Bunagana ekokoma à cause ya CA. To sengi bino bo pesa confiance na agence ya CA. Soki to zukaka 3 avions ya bo na bila Kinshasa to na Congo mobimba to faciliter maman des enclavements na Italie ko sala ba fret ya ba colis komi tungisa meroza la soute. Pourquoi tolo ba bongo? Parce que et permettre programme à 145 territoires. Dans la place de Sénébotin de matériel. Ah voilà, 145 territoires. Ministre, Otozo Solo, Benabiso, Guylaine Yembo, dans la place de Sénébotin de CAA. Et vous même 6 voitures à Minene, 6. Parce que ça aussi, il y a comme 20. Et même on peut quitter, on a 45 tonnes. Il y a autant de matériel. Il y a moto Sénébino, on peut s'asseoir à confiance. Les agences assure a démontré de quoi il est capable pour désenclaver la RDC sur le plan aérien. Donc merci, c'est un match qui Oui, avec Boeing 767, en tout cas Masola Sili. Masola Fret na Congo Sili. Papa Sibiso Moutou passe na avion, Fula qui manque que mais les autres du avion na Tsika. Le Sénégal na agence Nyonso Fret Nyonso compagnie en CAA. Papa Sibiso avion Sika avion Motuya. 45 tonnes, en tout cas avec tonnage, en tout cas côté de tous les CPLA. Avion pour les choses à Balé dans Congo, en tout cas Tola Lipongia va bébé. Vous allez conseiller à la parole de la CA pour avoir aider les peuples congolais. Mais aider nous sauter, Baba qui s'habille comme vous avez mis ça. Pour 45 tonnes, ceux qui ont mis ça dans la Katia. République démocratique du Congo n'a pas dit que vous allez laisser mon macasse. En tout cas, toujours féliciter Bango, na Obasali. Baba qui s'est souke la awate. Baba qui s'est dit que vous avez mis balé misato pour faciliter le peuple congolais. Attends, vous avez habité à mon ending à côté. CAA a un véritable partenaire, plus de 32 ans au service de la nation.